Wana kutu te. Base de match ezwaki mwa freinage wana mpona bafissure ya bamusicien balongwaki biso. On a poso na bi, on a perdu 10 musiciens, mais bakufaki. Mais 10 musiciens, plus de 10 musiciens n'étaient plus avec nous, hein. N'étaient plus avec nous. À l'occurrence, Nono Fuji, Gidol, Albert de Charme, Eric Mente, ben, Gino, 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 Gino Caporeje, Abraham, Metro, Quado, Zakoko, qui encore? Papa chéri amema kisi nzoko na Afrique du Sud, atika ngai na Roger Ngani, tomoni yango normal, tosilika te, me biso badoyen na ye. Et puis papa chéri, eloko asala kisi nzora, leader moko te na musique banda babanda yango asala yango na famille ya porte parole na ye. Mais leki oyo alandi kisi nzora, bibi, papa chéri amema ye na mobali na ye na France ti lelo ya moke. C'est qu'il fallait pas loba bongo. Okomi sikoyo. Basali kutu eloko eleki motuya. Omoni ke leader nini asala yango? Amema leki ya porte parole na ye na mobali na ye nde baka na France. Nalandaki leki ya kisi nzoka bibi ayaki kina esala cimetière ya mama na biso, mama na kisi nzoka. Kasi taka papa chéri asali cimetière yango ya dérivation oyo, boîte ya dérivation, n'est-ce pas? Na boîte ya dérivation, omoni neutre fa ya mbala moko akangami neutre na yo. Soki awuti na mpule, na suka na mpule, okoti phase moko. Mais oyo neutre noko awuta na mpule, mbala moko aleka, akende na cabine, na logette awa, mpo logette eza awa, ozobule, il faut aya awa. Alors borne d'abord na ya mibale, moko akende na mpule, omoni oyo aleki ake ampoule, non? Omoni oyo ake boye, ake ti ye ayawa, ozo comprendre, akoti na fusible, abimi apo okokata mwindo oyo na fusible, comme mpo kopesa ngo na fusible, comme kopesa ngo na interrupteur. Babenga ngo schéma simple to schéma 1, n'est-ce pas? Omoke yaya tanga. Ok, malamu. Ese baporte parole bele bakoma na sali oyo yaka na petit opesa ngo ken piana abeli bane. Oyo soko opesa ngo mbuta likasi abeli. Tala bisa, naza porte parole, porte parole intelligent. Voilà. Soki ozokopie mutu, omata okita, mutu ayaka, mutu anozonga na succès. Yango moni Wemba bakopie so na 8 millions de personnes na voix. Wemba moya sila emene ya moya sila. Donc so ozokaka akopiste, amozwa chance na bakombata balinga bakopi, bakopréféré meli ayemba nzembo omba ya papa chéri, mais papa chéri ayemba te, azala na Kinshasa. Bakondima Serge Mabiala ayemba mwana 12 ans, mwana 13 ans ya Wera, mais Wera ayemba yango te. Bakopréféré Suzuki ayemba nzembo ya Via Latino, mi Via Latino te. À part badiaspora batura mboma masala ngai maître bogos, bango balingaka baphotocopie, atala mona bato, donc bapréféré photocopie ke original. Or mosala esengaka original. Oyo mbaba ozotutila to lobi emeli soki mbomba yaka moto asala yango amo pena mwana alongoli veste, atiki na gilet, ombana leli, ombana kowa kolo nango aza akufi te. Papa chéri amema leki nanga levier na mwasi nde na France. Sa mema leki ya Roger Ngandu, Pichu Ngandu, na mwasi nde na France. Mais il a fait ça chez Kisi Nzora. Donc so bamemi yo te de Picho, bamemi leki na yo na Poto, okokoloba na moto ya mabe Kisi Nzora? Nzambe akopunir ye un jour soki akontinue biloko oyo. Je l'aime, nakozaka na ye, mais faut tala vertige ya Poto. Biso nga kende grand monde te, omutaka na France, aka na États-Unis, nga kendeki kuna. Mais namoni Trump aye France na réunion, baprésident France, baprésident Europe 20, baokangisa ne photo neti bafanatike bakangisa na papa chéri soki aleki bango. Namoni président États-Unis Obama akanga Kadafi, aboma ye. Aleluya, ozana yondo. Aleluya, ozana. Bonjour, bonsoir, fidèles internautes. Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous captez en ce net moment sur Concept TV, la chaîne du moment, votre chaîne d'actualité. Bienvenue à ce nouveau numéro de votre tranche magazine Couleur Show présenté par moi, votre humble serviteur, Alex Ngandou, Mona Moulouba, les Benjamin de la presse, autrement dit, moi, Mama. On est là avec un nouveau numéro avec notre invité du jour. Donc, vous voyez bien déjà, je pense, Tabatak, vous comprenez que je suis avec le grand parolier. Aza vraiment la bâtie très belle. Il y a Blanchard Mosaka, Sergio Ramos. Donc, tokosolola ne vraiment masolo balle de match ya Papa Chéri, toza déjà na 2022. Tokosolola baactualité oyo wapi euta koleka matanga général Defao. Tokosolola baactualité oyo ezocircule sur baréseaux sociaux to avec Sergio Ramos, Blanchard Mosaka. Napesa na mbote na mama afi, mama masolo ya papa Odas Milandu. Merci à toi les jeunes boss, le fils du pays, Apache Moupe, moi na maman Linda, merci à toi maman Domi Kimbembe, femme forte, maman sociale depuis Paris. Merci à toi mon vieux papi Mwakana, la carte qui gagne. Patrick Trifazé courant à Chine, Gombe na Gombe na Peso Bambo Tenancy Dumba la reine de plus 33. Donc Zoni Soros après Fongola ngai. Bonjour, bonne année Blanchard. Bonjour Alex. Qui mes amis, bonne santé. Bonne santé, pepele, pepele quand on na na pepele à danger, donc pepele. J'étais terrassé par malaria bah, semaine elekaki, mais bah, semaine écoulée plutôt. Mais maintenant ça va, ça va, ça va, ça va. Malgré dans la convalescence, mais boulot c'est une salle à l'air à moi lipa was. Si na vidé na peu ba c'est bon. C'est bon. C'est bon, je crois que c'est la première fois vraiment to yambo malgré tozaki ba jour ba matanga tozaki non mais première fois to yamba yo na 2022 ba to ba yo okolo bana ba oni problème. Nzamba ba télévision na bino. Merci na kolo pour na moni bino bino pe omoni nga. Na ona yebi na o ba yebi nga. Po ba ba yebi nga ba leki ba tonga na yebi. Kola pak sa susu akokisa ba posa na bino oto bozo senge bozo ngo na pete po papa na biso. Et puis na koloba bato bakufaki baza pressé te biso pe totikali toza éternel te, chacun à son tour chez les tailleurs. Donc Nzambe kaka sunga abatela biso quoi. Voilà. Voilà, Nzambe sunga abatela biso 2022. Pamboli mingi na leader nanga papa chéri, na leader na biso papa chéri ozo sepesa mitema na biso ozo Nzambe à travers ya sunga to bata makavi na biso to revesaka te to kelelaka te. Papa chéri fa jouer belé pour so ya lipa biso oli rangenza. Et ça la bien quoi. Moi poussière on a poussé na ngona. To boto kabla lipa na yepo, ye kolo plan, ye kolo liga blanc biso diembela la sima na kolo cop. Voilà. Toi so pressé. 25 ans pembene c'est moto oyo to jouer koki na. Ah ouais. Voilà, 25 ans déjà pembene na papa chéri Blanchard Mosaka surtout to zonga mo moke 2021. Bilan na yo na bilan mouvement BCBG lekine. Tenga utu longa no bilan nga. Tchaka bilan mouvement. Pour la diembela na mama mouvement. Ah nga sa papa chéri moi brut. Ah moi mon belé ya la soutien. Donc papa chéri il a biso. To la véhiculé na mbula na tamla makolo te na kobosa na fona luka na ba calendrier natala. Pour la papa chéri, papa chéri il a biso to sombela basi. Bon, sur la vie basi cela veut dire biso ba porte porte sombela basi ba car. Eh donc nga sombela mas mas na nga car pour na papa chéri, na zanga ka lipa te pour na papa chéri, na zanga ke lamba te pour na papa chéri. Moi ba rêve belé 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 nzamba kokisa à travers papa chéri. Courage na ngeza. Mais il y a fond langa mo ba porte belé. Pour na éviter ndenge ni na électricien que je suis na rosa vanda na tête n'est pas ma pamba. Et attention mvula to sala ko papa le deuxième écouter na muso na mama Rachel Tendai. Vous voyez? Mon ba électricien ba ba architecte ba ingénieur mingi ba sola ba mama palette. Bon architecte ni ko sola professeur Félix. On tonga stade oh. Taso mbala mo mkola o chali bangat. Zo boule to ba benga ko expliquer tika no sola ba mususu. Mais na partir papa chéri na zora chance ya sola ba tout to mokili ba cadre tout o ya mokili. Ba vie gentini ngobila gouverneur premier citoyen ville. Petit nga mosaka ndenge oui pina mes respects son excellence. Na coopérer na ba député ba José Panda. Na coopérer na ba konza modèle na modèle ba général Kasongo. Ba général Kanyama na pesi bango tumbo te musala malamu nzamba pambola subulo na bino ba généraux ebele ba général Mouaou auditorat militaire na coopérer na ba konzi ebele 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 ba magistrat Chamala. Bamagistrat Kunku, l'homme ponctuel ya parquet ya Gombe, nakopera na bato ebele à travers papa chéri, bamaître Camille Yuma, bamaître Auguste Mukadido, bakonzi ya modèle na molimo, baprêtre, n'en parlons même pas, bale libanais na États-Unis, bapasteur Alima, baza tala Patrick Bologna, nakopera na bakonzi tout mpo na papa chéri. Yango nasengaka Nzambe apambole trop mpo ntango bato bazobakisa mapane bangenzi azolia lipa na lipa ekwesaka ngenza te. Nga azaka na besoin ngenza wana mpo papa chéri aza moto oyo teke aza congolais to aliaka, azolia na mesa ti susani boye oyo ezokweyaka ya ye te. Ye aliaka na mesa, ozokweya ya ye te. Oyo mpe bino tikeli bozwa ngai baleader ebele na Congo. Ayoki oza pa patron na ye, ayoki oza pa ya mutu na ye, olongo ebulo. Mais na papa chéri akutaka biso minaki, akuti yo na master na ye ya prêtre et puis c'est master na ye. Oh, oyaka mpe, ah, nayokaki obwakaki ya mutu na yo, mais zala na pembeni ngai nasola masolo nanga bongo, bocontinue pembeni nanga, pembeni mwa sucré, mwa eloko moko grotesque, totala no TV na payo te. Se bo mosala ngai naleki bimisanga, obimisi président, akoti na car, ngai azongeli na ngai bos wana aza bongo. Lobi mpo ye bulo etalaki ete misusu bapatron ebele ya mouvement ayoki yo okendaki pa ya mutu napesaki mbongo, mutu nayebaka azalaka na ye domaka, alobi fanda tasu chef d'orchestre babengo ozala bo. Mais biso mpinaki biso elo te bcbg beloko wana nakolingelaka papa eza parmi bapoint oyo ngai napresaka leader na ngai. Et puis soki aswano na asisi te, okomi na telefone, ebengi tasu prêtre moko akodose mpe mwa moke, asisa na lisono. Donc ayebi koconsidere motu, voilà. Voilà, papa chéri abi koconsidere bato. 2021 ti kosila. Balingaka baproblème mosusu mingi elaka en dehors caméra, tobebanaka te swana, mais en dehors caméra, na caméra te. Papa soso asubaka na libanda, boyeba te, bomonaka sine nanga mineval nakola mpa na ye. Voilà. 2021 euti koleka, bato bazelaki mingi balle de match ti décembre mpe esili, tokoti 2022. Qu'est-ce qui a empêché balle de match na 2021 ebima te? Rappele ngelo mo papa chéri aloba na ngai, kosalaka makambo te mpona badate. Ye abimisaka bidisque mpona date te. 2022 eza soki 2 na 0 na ba 2000 te, yango te. Ya on dirait yango te, le 31 décembre ya soki 3 na 1 te bongo, le premier ya soki 0 na 1 boye, le 25 décembre yango moni Kongola kotia ide moke, akanga akanga ata aza na koma, azoka azosala faire depuis mpe malukuta, akufa ata le 2 janvier. Donc aliaka abonani tianga mai, nazoluka kaka omaka le 2. Kongola bangaka akufa le 31. Namona ba raisonnement mo, non, non, c'est pas possible. Oh, date eza nango kaka date, liwa ezaka liwa. Ebembe kufi na mai nayo, bakufi na ndeko, bakuni na ndeko, po différence eza po après 50 ans cimetière ngingi, après 50 ans batoleraka boboboma cimetière. Soki mpasi ya te, bobomi yango cimetière ya ngingi ekomi bapale te. Donc nde bakunda na lope terre wana, bato na bato te. Sikoyo oyo amonaka bakundaka na danger, mpo bakundaka ndeko mona mbandaka na faux cimetière ndenge moko boye te. Ebembe mpona elamba kolata te, ebembe mwasi bokolata mpe fiti ya mama na bino ekende te boye te. Donc kosalaka eloko te mpo na badate. Omoni papa seka bana nga blanche, yebisaka bato bana classe batangaka mpo na bainterro te, mpo na batepe te, mpo na badevoir te. Abi botangaka mpo na vie. Donc vie no mwana matière eloko okotela echiki mpo okutana na nzela. Prof ate mosusu te, qu'est-ce que la géographie eza te oboya na ese prof mosusu akala na nzela na mama na bano yaka na qu'est-ce que l'histoire. Ah, v v v v v combien ozomona nde babaki bafille ya commission bakutani, batunana na français: "Marguerite, ça va? Ça fait un bail, tu fais quoi maintenant?" Mo ba frère paka juma batunaka: "Mamie, boni ya papi, bokoma na bana boni?" Ozomona petit mwa beta wana suba na steka. Donc ozo comprendre, donc totangaka te mpo na badate, totangaka mpo na baintero te, totalaka makambo na biso mpo na vie ekotika biso na vie. Yango omoni papa sheri abimisaka banzembo mpo na vie. Abimisi omba, omoni ekangi vimba ya classe ya te, tende maboko banke, aokende université ayokaka omba, aokende université ayokaka recto verso, aokende université ayokaka suis là ti abongi, etikeli na mutu. Le jour aoluka okese ebeta mpa na ye na manifestation nde te, tende maboko banke abengaka papa chéri. Bavieux Sassou, ngai na mona na hôtel, na maison, na centre Wallonie Bruxelles. Namona bena enveloppe ye, des enveloppes ye. Omar Bongo azosenga achange kombo, babwakelaka le roi de Bateke. Asi papa chéri, soki mikolo ngo bwaka nga, benga nga yaya, benga nga le roi de Bateke. Nana atindi lettre, président ya Gabon soki 30 ans na pouvoir. Omar Bongo, deuxième lettre bafongoli ya président Sassou Nguesso Denis, abi fo bengaki roi soleil. Bachange kombo, batindeli artiste. Ozo comprendre, papa chéri aganga bi, ah, baprésident baconsidéré nga boye po ebele ti lelo na chef, même chef matuka na abenga te. Chef matuka, bachef de la rue aganga salongo e na nabenga yo te. Eza grâce baprésident babiso kombo ya sika, bakomi basobriquet na bango. Est ce que boyebaka na pays oyo moto abenga Joseph Kabila raïs, ex président na biso, atala a mystique, mais lelo etikelela bato, bato tu na asengaki, apesaki dime congolais to ayeba kombo raïs pa papa chéri. Toyebaka te soki moto apesa ye to ndenge mpo tsatsa le grand saoudien Ada Bombole, que ce soit la hausse ou la baisse du dollar, il est toujours présent. Omoni, batiaka bacar na so voiture, batiaka car na so couleur mpo batenta ngo, batia couleur, batia mastic en ferse, matie mastic ordinaire. Matière wana, moto akoti yango na Congo, komone Ada Bombole. Soki okanisa combien de car ya na Congo tutanaka, combien de car ya na Congo tokwaka ya propre, combien de car ya na Congo bana batiaka bagratinir na balupangu, bana biso bauti baclasse, tout wana via Ada Bombole abénéficiaka nango. Moto akotisa matière wana, teinte mpo batiaka couleur na Congo, komone Ada Bombole, nde otekama na Polygare na magasin na ye. Mais moto abengaki, que ce soit la hausse ou la baisse du dollar, il est présent, c'est papa chéri. Ye moko a déclaré, alobi na TV, alobi ntango bangi batia ye président interfédéral ya MLC, bayaki ebele, batuni bango grade oyo, foto basa wana, moto moko aza célèbre, batalaki moto aza célèbre, ye yango azwaki poste wana. Azwaki mpona nani? Papa chéri. Yango alingaki papa chéri trop. Omona Francis Kalombo abundelaka bafamille démunie, bafamille baza na mwa pouvoir te, baza na mwa parole te na société. Yango moni bapapa chéri abenge Francis Kalombo solution. Ta ndenge efuta ye, tama grâce à nani? Papa chéri. Makambo to alobaka ba RDC eloko ya makasi, so togani tobani RDC eloko ya makasi. Aloba kindingu fimbu ya mokolo, bomoni fimbu ndenge te, babaka mbutu batikala nango. Donc aza motu moko foki baka na parole na ye, amonaka loin. 21 ans passé, abaki Kinshasa oyo tozotutela tolo lelo, mai tomelaka yango na sachet, tomomela mai na sachet, kala tozomela mai na sachet te, mpa tozobwaka, ezoyebana te. Kinshasa ekomi poubelle, elongo kini label na nzembo ya Kinshasa, ayembango mobimba, abi botikala bamboka, bosala bafu, botindela biso olie biso tokóma awa. Se binadama lelo Kinshasa tomona yango te. Nana okanga su mbolo wana nango, bambolo bakomi ebele, bapondu etikali kuna ebele. Biso tolingaka kini, mais moto aye na idée na nani? Papa chéri amonaka loin, donc asalama mpo na vie. Biso ba de match ezobima te, bien sûr, mais bafanatique na biso bamouri la bonne musique bazangaka concert ya papa chéri te. Tozala bapatron tout concert ya suka le 16 babeteli bino na village Etemba. Papa chéri azomata mbula moko Saint-Laka, tous les fanatiques baboko bima, baboko kende. Donc nami biso bamoni na bafanatique ya papa chéri badefaka te, ni sapatu ni elamba. Mutu aboko kende, mutu aboko bima na champagne epoli mbula, whisky epoli mbula, ti mbula eyoki soni ekati. Papa chéri atali biso, abi bato baclient est roi, le client est roi. Baclient bazopola mbula, bongo biso na bino di mutu to apola bina ye na baclient topoli mbula. Yango ezolakisa force ya artiste na biso. Trophée na makasi ya mitema, bato babosanaki te. Papa Lufa akufi, azwi ne trophée danger te, mais kende foire, eloko biso komona nini, ekeko te. Moke baluki basala ya moke, babengaki ye te. Fosalaka eloko mpo na vie ya na père moko boye. Papa Boka asala ne bazali abe Boka na père Lutumba, basala eloko ya makasi te, basalaka deux plantes, mais sila asise te, bakufi. Debout congolais na la zairoise VNZ, ok, boulot comprendre. Debout congolais na la zairoise, debout congolais zaïrois dans la paix. Père Boka na abe Lutumba, mpe abe Lutumba na abe Lutumba na père Boka. Ese si tebisa bango père zaïrois tiko batyongo ya seben ko. Zaïrois debout congolais bomeka wana ya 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 bonyoma te eteko te totikaka de chanson na mais ozala païen ozala chrétien okoyemba yango il faut osalaka eloko mpo na vie kosalaka eloko te mpo na mise plaisir ya bato to olanda badate badate yango bachiffre le 30 eza 3 na 1 le premier eza 0 na 1 le 25 eza 2 na 5 mais vie président ça soit tinda jet affrété avion 200 000 euros le 27 décembre ezwa papa chéri yani Kinshasa et puis tobeta concert de 14h à 20h président ça soit azotala na ma campagne de 21h à 0h président Fatshi azotala chance na concert moko journée moko ozwi deux présidents de la ya ba ya ba république et ça ce n'est pas une mince affaire il faut être papa chéri pour le faire il y a des bato abeta concert tia sisi ata chef ya matuka amoni ete ata vesa cool chef ari amoni ete bakutana te gouverneur ayaka te oh, maintenant bana yo papa chéri asepesa acaptiva mitema bakonzi ebele ya mboka oyo yango abangaka te ngai namona nayoka mpe président rais kala abengisa bato tu bamisie tuna kinga kati bakoka papa chéri azangi oyo to oyebi na bakombo na bakufa bayalaka babeta yango te mais lokola mission na sepe na mission alex tika nabeta yango oyo bakufa sika bapapa wemba baza bemene bango tu baza bapapa lutumba baza président rais abimi basi ya mise bazali baye président rais abimi ex président rais po président toza na sikoyo actuel c'est Fatshi Béton président rais abimi ex président abimi asi bango mais j'ai vu tout j'ai vu beaucoup de, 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 de leaders des orchestres mais il, il manque un ah non, je n'ai pas vu JB. Où est JB Où est Jean Bedel Babi n'est pas là. Il est, il est au parage. Ah, il est au parage. Ah bon, ah bon, dès qu'il sera là, vous me faites signe. Hein? Président Zongabi, dès qu'il sera là, vous me faites signe. Ok, ba leader, tout ba bien, tu ba leader, ah, tokosanaka, ah, papa chéri nde leader. nalobi te mais olingi baquestion balobaki bongo bango na sa motema mais nalobi e pierre mpo batike na mwasi wana anda kotelemisa ke yo yaka na yezu tobulele pierre mambo alobaka obe nalobani mpo batike ah, oyo libabe te ngai nayebi yezu jona ventri wana mpe nanga nake yebe eyaki babongo mpo batikaki te boye te yaka bongo ah yo mona bana kuluna te susu bakangi bango kaka oyo nautaki matanga bautaka matanga ngai yanga te nautaki na matanga me bemba yango eza wapi po bebembe ezolala susu te matanga esila boye matanga esila boye matanga bowutakela wapi lelo ebembe tout président faci akomi ayoka kolela nanga ngam nasenga yango nde bakunda bebembe lelo ngam nasenga wana nakufi te ngam nasenga yango ah mais oui nde bakunda bibembe lelo ngam nasengaki etikala te ngai président faci soki balwa esili oyo kozonga mais ya kokunda ebembe neti bawesa kai te sakala ya kitambo ya direct bi oyebi bawesa yango te otie eloko yango soki ocu ca ah. soki owumeli osali inane na lupango wana fo bakomema velo mpo oza kaka oyebi ekoma kaka morgue cimetière lelo tokoma te na ebembe na bino te moloba na ngai nayeki te mpona na kashi ne omonaki ngai ndenge ozobule ngam nasenga président de la république etikala bongo na baémission ayokaka nga atika congolais to asepela papa sala ekomaki 6000 mpo tolela ebembe boye te 8000 mpo tolela ebembe basi mpe bakomi kokosa mibale ebele omona akende na ye matanga te oyo nalalaki na matanga alali na hotel oyebi te ekomaka bongo te basi bakomeka konyokola mibali okutana ozwa mwasi neti schengen na matanga lobengo tokolata jaune jaune ndenge tokosomba yango lobi rouge rouge abenga bacamarade na ye yasmine matanga na tolata vert vert oyo ya kosomba nango te azokote na moto asomba basi banyokolaki mibali lelo makambo ma vert vert esila matanga ekoma lokola wese chu cha mort cimetière soki oyaki te landa biso na bar boye te epuis kolekisa 13 heures te eh. ah, lekisa 13 heures okuta bato ya morgue ko omona bazolongola bagan yo moto ya nani oh, nayaki nazwa te tokundaki ye ah, tosisaki alie tolekisa akendaki 7 heures ekomi bongo eh, ekomi bongo Salle 6000 etuli nga nasenga yango président salle de fête mpe ezongi na solaki so na générique songo 23 heures babima esili makambo oyo mpe ye ekomi bien komi soza na économie te baloka yo mwasi azolata kasi ne yo omonaki kitoko ne ndenge nini mwasi abuloka docteur na salle dope alati kasi ne yo ozolula kaka bote na ye te mobali boma mbongo na ye te tokenda nano na bote bon wana mpo na bino bolingaka ngai nakanga frère makolo pasemeki na bino fo makolo erataka te ah soki otelema otelema ya voiture mtoko otelema oketelema kuna okupele o maître silende ngai nakanga frère makolo pasemeki na bino ya belgique bebe naka ya yo quoi. Donc voilà, mpo bafete beye babanga otanga nkombo boya bango moko basi bakoboya bango te. Ngai natanga mpo boboya ngai mpena be bolinga ngai te, nazalaka na ye ke mpo nabomba 1000 franc e kozala na libasi osa économie te. Kasi oyo elo meshe moko ali tata mwasi nango akufaki, mosusu leki na bamineval. Donc oza yuma, bato balibasi ebele bayuma, kasi baye 10 mwasi azwa mobali lokola église abiso bapasi nde nyonso te boye te. Na église oloba bapasi na biso te, kolo sunga likolo eza koswa, mais likolo ezoswa malaki ezokangama te. Tala diare wana, kolo nazobota te, ozomona kaka kolo azoyoko te, ozobakisa kaka piaka mpe eleki nga kolo nga motu ya train. Kolo amonaka te, motu ya voiture alaka te, kaka train ni ya bato kaka te. Donc biso tosalaka makambo mpo na vie, tosalaka makambo mpo na badate te. Yango papa chéri asilaka te, yango aza insilable, yango apesaka toujours bilengi, yango bazodonke ye kaka, yango bazolule kaka. Oyebi bamilidere na surtout baka na Congo voila eza na bandoi papa mbala na bandoi. Tala emeneya nsoni bablaise bula batutu batutu bafali batutu bana bandoi ya voi oka moto ayemba lokwa Ferre, ozoyemba lokwa Fally, baza te, ozoyemba lokwa Wera. Mposo olandi balinde basege mabe na sinsone boye te. Bemene ya me leader bakokokangaka voi nde tokabi te. Nzambe apesa ye don unique alokwa Messi. Papa chéri nana kopiaka papa chéri oyo papa chéri aza te na orchestre ni ove ve na nga Suzuki asi alobaki c'est le rare ya baartiste ana voix piquant na studio abeyokaki voix lokola Joski, voix lokola Redi na studio. Baartiste oyo batondisaka tableau bena cua bamadiata bapepe kale bato bala voix piquant ayokaka papa chéri. Bon, Nzambe apesa ye grâce na, na particularité ya voix. Eza ko soki te na Cristiano, nga fanatique ya Messi, so défense okangambisa Cristiano, fo yeba bale mpo okanga Cristiano. Mais soki te na Messi ya mama yeba su bale te, koka mama prière mpo eloko osalo tata Nzambe sunga nayoka soni te. Oh, mais nani mais nani alobango ti nani Touré, Yaya Touré, Yaya Touré abi ntango ani na Manchester babeta na Barcelone fc Messi, famille na nga ata match babuzo banoa te. Voilà, continue avec Sergio Ramos. Est-ce que Blanchet Mosaka toloba koboya ba concert yenda poto nde ezosala mpe ke papa chéri freine mpe balle de match? Babi pembe bimi obi. Nabi, est-ce que par rapport ya makambo bacombattant baannulation nde bazoboya baconcert ebetama na poto, yango wana mpe eza moko ya baraison oyo ezosala ke papa chéri freine sorti ya balle de match? Non, wana kutu te. Balle de match ezwaki mwa freinage wana mpona bafissure ya bamusicien balongwaki biso. On a mposo na bi on a perdu 10 musiciens, mais bakufaki, mais 10 musiciens, plus de 10 musiciens n'étaient plus avec nous, hein, n'étaient plus avec nous. À l'occurrence, Nono Fuji, Gidol, Albert de Charme, Eric Mente, ben, Gino, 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 Gino Caporeje, Abraham, Metro, Quado, Zakoko, qui encore, qui encore? Ils étaient au nombre de 10 ou... J'ai cité Gidol. Ils étaient au nombre de 10 ou 11 comme ça. Bon, pour citer que c'est là. Donc c'était déjà de trop. 11 personnes bazanga na cop, c'est trop. Ekomaki so moto alongwe bolongoli nzembo na ye, puis 11 personnes pe bangi na banzembo. Ekomi soki alongwe bolongoli nzembo na ye, alongwe bolongoli nzembo na ye, ozwa batan ta toti makambo na marche toniata plan. Madame la corona akangi biso 2 ans, bamesure barrière, concert monde est bouleversé. Temps tobandaka concert 23 heures ti ntongo, concert ekomi 18 heures, 19 heures ti 20 heures ti 22 heures, babiloko wana tout. Nde esengaki baélection, mambo ebele esengaki papa chéri adose. Moi soki oza na pota monene, so pota eleki monene, yo noyoka nosu somo nango te. Bato bandotanga bandokamwa eh, do azoki monene bomemona. Tozalaki tomesana na makambo bo tobwaka plan. Bomona déjà 4 teaser tomonalekaki nango na télévision, bapartie annonciateur, c'est ça qu'on appelle à bon français teaser. J'ai passé avec ça à la télé, c'était beau. Le jour dans lequel on a RTNC, silence des morts. Là, ma mamie, là, bah, tout va vendre na ba misetu baokama bisa se au long métrage ou bien clip. Na biso papa chéri c'est lié l'outil à l'agréable. D'ici là, bon, ba conseil so bosepela bana poto manquement ya ndule na nzoto, balongo na piste, tomona nzembo esili yango, balongo na piste, tikanga babengana nalongo na piste, nzembo esili, mama va na bongo ya susu. Donc azobina ne kaka bilenga papa chéri soki yaka matabisi soki ndenge azobina ne kaka. Et puis ya album, soki tokotuna na bar, tozosomba masanga wana, mbongo tozosomba masanga, ngai na na mbongo nakosomba masanga te. Fo mituna koma oza na mbongo te, tosomba masanga ou bien obe na bar wana, ou bien otikaka mbongo na bar wana, ou bien oza client potentiel ya bar wana. Papa chéri na album te, mais tazobeta ye, tazobinisa bato. Tobeti concert ya baconcert exorbitant, baconcert extrapolant, pour ne pas dire mirobolant. Bolimbisaka na ntanga mwa tomona baterme, terme technique eza. Donc baconcert moko ya cher biso tobeti yango, baconcert friqué na commune oyo ya Kitambo, na commune na biso ya Kitambo, na commune ya Kitambo. Ata tuni petit na nga Gilles Lebo, akoyebisa yo. Na commune ya Kitambo, concert le plus cher moto abeta yango, Dudu Kibinda na Kamos, 10 000 francs. Wana cher. Na concert le plus cher na commune oyo, papa chéri na commune abeti concert ya 600 000 francs congolais. Baki to bangi baporte plainte, 300 dollars. Papa chéri, eya commune na ngai, tika boye, kende na Lima, tala prix, yaka na Kalebasi, tala prix. 10 000 francs, 10 000 francs. Et puis 600 dollars, toti concert ya 300 dollars, 600 000 francs. Et puis elobi te o 600 000 francs ngo okoti ovandi te, pozwa kiti, 4 champagne, 250 dollars américains. Donc tobeti concert ya 850 dollars na Kitambo, ça fait 1 million 700 000 francs congolais na commune nanga. Du jamais vu du papa Wendo ya bébé Chanda nana betango, du papa Wendo ya Inos B nana betango na commune oyo, année oyo, année passée. Tobeti na Rotana, orchestre tobeta ba 20 dollars, ba 10 dollars pembeni. Biso obeti na Rotana 250 dollars américains. Bilan ya positif, baplus biso eleki na même malaria koyata 20 plus napesa ya 3 plus. Ah mais ouais, président ozwa bajet privé, baprésident bazotindela ye mpo abeta baconcert ya mbongo nete. Bilan eza positif, tobeti trop, tosepeli trop avec binadama. Puis banda nakota Wenge, namona na bonane mo bafuti biso trois fois. Obiki première fois, deuxième fois nakanga téléphone, mitaso babosanaki, babotola mbongo bapesa ye ngai. Tuna sege, troisième biloko baotikila, otikila mosaka leka mpa nani, zwa mbongo wana na basaka loso na bacarton basoso wana. Merci mosaka, leka na magasin, zwa susu mbongo na deuxième fois nani. Troisième fois namoni appel ya sega, seke nazwi biloko ya motu oyo mokolo moko deux fois te. Nalongoli sim na meli yango, nakomi bon, ezalaka herbivore, moto aliaka mati ngai, mwana simivore. Nalongoli sim, sega ya tobundaka na lupango, biloko ekei te. Nazwi salaire deux fois na mokolo. Namona Roger abenga na numéro parallèle, abi te yaya, tozwi trois fois, trois fois. Nabengi segenga moko, babi chef nandako sokola, abi nabengi yo trop, mikende na gestar ya misato ya kuna. Nabimi libanda, atali papa chéri ngai, papa chéri nanga ba owumela me kowumelaka yo moko te, wumela na Gentini Mbaka, gouverneur ya ville oyo, mpo eza na époque na ye, wumela na Faci Béton, mpo avec Faci Béton papa biso vileki chike, tovile chike na math physique na ntangi na ekolo. Ozomona face oyo, premier primaire ti sixième humanité, elobiki na longwa te, elobiki naki mwa mayele mpo na change baekole te boye te. Eloko namona bien, président Mobutu apesaka biso ntango na otanga, oyebi nini? Eloko bakabela biso na ekole, milika bambwa so bakabela, fo babimisa nino mpo gaz na gaz na prof na maître. Mais babendi so makila, eloko batendo osala échange, babendi no makila, si bapesi milika bambwa, soki kamina na otema ya pembe, babendi makila, bapesi milika bambwa na sardine moko ani. Classe nyonso première A, deuxième B, gaz na gaz. Eloko abenga na zwa ntanga Mobutu na classe yango wana. Lelo gratuité, époque na ye Faci Béton, saki ya semoule namona na bakan 18 000 francs. Soki ekoti na cité, bamaso bakisa de briki te na fosse septique, kosumba ekoma na mboka oyo, ekoma kaka kuna mpe. Avec le temps, na bino ya papa chéri wumela. Trois fois salaire na bonne année moko. Trois fois salaire biloko ba biloko ration na bonne année moko. Makomo na mona okala. Tanga musée to note na ba commune. Bino tout botemi loko bozo mangwele, zo bozo ma biloko ba cantine. Papa chéri apesi nga mokolo moko abidi wumela. Voilà, comprenez que nous sommes avec Sadio Ramos. Akoti sika bino nyonso une année, une année na bino nzamba longola bakisila ye. Ovia yo tanga na wumeli na bino na boyele. Boyele basaka nyonso ebele bo. Oyo akoteka yango ekotula. Bolia. Boya binene. Mais mokolo na bonne année ba misa wenge BCBG. Soko baye boye gumo na Macron. Ba jambon, ba pâté deux fois. Ba... Oh non, dit. Tu vas dans l'orchestre 25 ans. Voilà, nous sommes avec. Tel père, tel fils. Ah ouais. Ozunga tina se. Zwa. Eh bilamba na ngai. O mosaka vantar. O vantar fo zala nango. Yo somona somona pauvre vantar. Pauvre mosaki vantar ameka. Po pauvre sofa vantar. Vantar na makambo ebele fo kosila camion makambo. Okosila yanga, okosila bilamba bato. Makambo ebele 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 pauvre vantar alaka te. Nzambe moko aza vantar atia partout meme église. Témoignage na nakozwa te nazwi. Eki vantar te. Alors bongo ngambo wana nasalaki. Na biso yo biso toza laisse pas papa chéri. Bilan positif. Tozobeta ba de match ebima nango. Bato bakoya ba de match bakoya ba conseil na biso mabe eza te. Ka bango bakoya ba conseil na biso. Bato tozomona bango ba conseil. Parce que bike na Congo ti lelo moto abeti trois fois randonnée fluvio. Pona ba fluvial te. Randonnée fluvio. Totika randonnée fluviale. Concert à mai. Rendez-vous à mai. Trois fois. Tobeta na Belgique. Ah tobeta trois fois. Donc bandi conseil mo ba mpoka ba ngando ba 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 ngubu bazo sepela na bino. Biso nga mona fleuve wana mokwana mekani na kinsuka nakomi ntina kati na temo lokola pie na dindi te banyama bambisi bayebi ngai na ya trois fois mpa na bango. Ngai nakokata fleuve na makolo trois fois tobeti na fleuve wana. Ngando mpena omba na sali nyonso akangi ngando ya mwasi. Ngubu ba mobali akangi ngubu ba mobali. Tozobinisa bato mai banyama mai na babiso bato wala likolo. Pour le faire faut être papa chéri. Petit na ngai bato électricien. Biaka na petit na ngai nalela petit mabe. Petit nalelaki mabe. Mona petit asala nga plaisir atanga classe na biso. Moni petit na ngai classe eza classe passe partout. Vous comprenez? Et au fond, le porte, bah, bisiko, lui, aura battu. Nous, on a biso, tomme la carte, ok, na pembe, ba poto, tout ça, ba papa chéri, yo, on peut pas les biso. Soko quand même quand la classe. Père a aidé yo, soko quand même la classe. Moi, non, attends la classe, à camarade papa. Oh, attends la classe, à comme un bombe à retardement ya famille. Au moins, la bibembe, aura ma classe, n'a pas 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 quitter Yalara, n'a pas eu, eh, bah, zoteka, c'est qu'il y a moins cher. Oh, pour pas ça au kilo, faut tant la classe. Oh, schéma simple. N'est-ce pas? Oui. Schéma simple, hein? Alors, c'est quoi, oh, oh, interpréter schéma inter, Ouais. oh, socket, Ouais. hein? Ah, on tient la paix naissance, n'est-ce pas? On va bien la poule, hein? Phase nette et Yeah. hein? Le la phase nette au côté de la physique, il y a, il y a dérivation, au boîte à dérivation, Ouais. n'est-ce pas? La boîte à dérivation, moni, net faya mbala moko akangami, net na yo soka uti na poule, na suka, na, na poule au côté phase moko. Mais oyo autre, net na uti na poule mbala moko aleka kende na cabine, na, na logette awa. Po logette ça. Ozo boule? Ah, il faut aya awa. Alors, borne, d'abord na ya mibale. Moko ke na poule, moni oya aleka ke na poule non? Omoni oya ke bo aketi ye ayawa. Ozo comprendre? À côté na fusible abimia po rokata mwindo yo na fusible, comme pour kopesa na fusible. Comme kopesa na interrupteur, ba benga schéma simple, to schéma 1, n'est-ce pas? Oui. Omonke ya yatanga hein? OK malamu hein? Merci. Est-ce ba porte parole ba koma na salle? Yaka na petit. La bien. Oh, comme Michel. On se représente quel piano? Abeli Bané. T'es comme Michel. On se représente Boutalikas. Abeli Bané. C'est ça le problème. Comment les chiga? Dans la salle, on a porte-parole, porte-parole intelligent. Voilà. Est-ce que tu comprends comme la salle? Ah ouais. Nous avons porte-parole intelligent. Mais moi, Michel, je sais qu'il va porter Na parole. sagesse, qu'on défend le chic, comme ça, on a licencié, il y a défendre. Nga licencié, il y a défendre. Il y a licencié, ça va l'accompagner, bah, allo, allo. Kene sala musala ka ba compagnie za, kene kulingongo. Kene sike, nga so mizia kumisa licencié na seka bon, kene kulingongo. Ozo lié na ma place, allo, allo. On est comme si la seule licenciée. Kene seize personnes zo musala. Nga la pouvoir boulot na ngabo. Na ko ke pa wenge zate. Ba ko singa la Gabon. Na za la France wenge zate. Kasi so tournevis na pince za na sali boulot. Ah ouais. Nano na schéma 1, schéma simple, nakoexpliquer, nayebi cours nga mpena, natanga, nakota matière ebele, bayebi makambo te. Mpo mwinda epela, abenga tombelanga mpulu, nga benga lampe incandescence, sombelanga ampoule ya tube, nga benga lampe fluorescente, mpoza na couche fluorescente na kati, ecompressaka nsima epeli. Donc napena na mayele yango mo nasilaka te, mpo naza nanu mayele. Et puis mayele na nga toza ya kotanga. Baporte parole ebele, bamise ebele, so tie approuve chik ne boye te, akoka te. Ngai na approuve chik nanga boye, nando expliquer nzembo nde naosala, na expliquer makambo ya bato, nayebi bavi nyonso, bamusicien tout, mais napesaka privilège na oyo yanga nano, papa chéri. Donc faut botanga chik chik ya clé ya passe partout. Nga ti lelo nasalaka boulot l'électricité, mais bapala bapatron, nasali schéma unifilaire, schéma multifilaire, nabengi ingénieur akesala, ngai nakabuli mbongo, natia ngai na poche, naliaka na motu nanga, po père nanga futela ngai minerval nango. Voilà, donc nano intelligent et puis sage, oyo biloko etambisaka bato kaka yango wana. Voilà. Voilà. Opikoli. Sergio Ramos. Ah, pikola. Po toclôturer mwa moke, po toclôturer no mwa moke na makambo ya BCBG. Tonga na osala boulot. Po toclôturer mwa moke na mambo ya BCBG par rapport à baprogramme, bato bakoki retenir nini na programme avant tokota na badivers oyo eza baactualité mosusu ezoleka? Donc programme tobetaki tellement trop, trois fois concert na semaine. Bafanatique basengaki papa chéri, e bafanatique te, bamusicien basengaki papa chéri ata 2 semaines tovanda na bana bapale. Ta sarninga la blanche amonaka papa mingi te, yani mpe bla na mavuzi ayaki mpe pale, tosolola solola solola mponga nanga na de bana bla na mavuzi na sardinga la blanche. Nga moko Blanchard, nga soki mwana na nga edo e yanga te, Blaise e nga bla fo ezongaka Blas, bla na sardinga la blanche, Blanchard blanc. Nga kaka nde kunde na te, bakupe nanga basupporter nanga pembe bo. Donc tosengaki président na biso ata 3 semaines atikela biso. Bo ça va, napesa bino un mois. Topesi président ata 2 semaines, tobeti trop, trois concerts par semaine, eza nzoto topema mpe nanu topema. Ayokelaki biso yango, apesi biso mwa 2 semaines, towana bapale na basi na bana, tomi kosola na bango. Ah, voilà, mokani président Fatshi asala biso mwa 23 heures pale. Biso bafidèle basi bakoma kosepela, mona biso ebele na pale. Ngai nakomotala bamaboke mosusu na TV, babiloko mosusu nakomotala na tala, nakotala te. Et puis na biso 3 semaines, balivre mosusu tobosana na pale, na bapame mosusu tozomona yango, tokomomona yango na badécharge ya kala ebunga, tozomona yango. En tout cas président Fatshi, wumela quoi, béton, wumela ya époque na yo quoi, voilà. Voilà, merci Blanchard Mosaka. Tote komona bavideo toleka dernièrement, ah, récemment ya frère na yo Sankara de Kuta, oyo azwa tembele ya kofanda. Cousin propre, okay. Cousin propre, big up na mon ami cousin propre Sankara de Kunta, camarade na nga sien de sayo, camarade tobandani boulot place moko, donc ye azalaka quoi. Mais azalaka kotala relation ne lelo ndenge ezokende na président na ye Werrason, na voire même babureau ya maison mère. Ntango omona bongo, elobelo nini? Te, ezolobelanga rien, ezaka mamba boulot, eza makambo ya palais, sauf kaka nde nalingaka te badébat eyalaka télévisé. Makambo na biso, biso mpe na Wenge bese mpe todisikaka te, toswanaka na Roger mpe tasu un mois mpe tosololi te, moyeba te, tozongana mpe moto azongisa biso te. Toswanaka mpe na baprof Kibens, toswanaka na bajidel, tokanga mpe kanda na bagentin misine, mais tolongolaka TV bapale. Tomoni tomoni yango ekangi baporte, ata mpa na bino mpe baswanaka na bango. Famille toza na mwa mutu moko alaka neti ezalangaka nango te, ozobule. Donc voilà quoi, mais disisto bokangi porte bino na bino, ozomona. Donc oyo elekaki elekaki, nayebisaki mpe master ngai, bon yaya, so se défoulé, olobi oyaki nango mposa TV susu te, omoni mpe ayokaka nga, ye mpe apekisaka so nasala eloko moko fo wa blanche te wana, sepe nango te. Soki oleki na TV tour, elongola wana, ekende so pai bo pai boye. Tosololaka po on est des éternels étudiants et étudiants, on apprend presque tous les jours. Un jour j'étais surpris, Cristiano apesi, azobeta masolo ya vie na ye, ekamusanga abi avant match nyonso basololaka na Messi. Oki na kamwa, ayi basola na Messi, batitana mpe bakongrese ya bango nde bato bayoki te. Ya nga na kotya bilelo, nga mpe na kotya ya lelo, na kolakisa yo ya lelo, na kolakisa yo ya ya mikolo otya te, anga atyaki de Cristiano Ronaldo abi mama na ye mwana natuni Cristiano ayi papa biki na fanatique no te, na fanatique ya Messi. Ake pa mama na Cristiano, mama na Cristiano obike pa Messi, pa Messi aleki papa na bale. Mama na Cristiano akosi mwana, abi Messi azalaka motu moko kala, joue mwa kala, kufa sera bapele, azalaka susu te lelo, bale yaka papa na bi non, nauti otali na TV, Messi azalaka. Yango moni bapasi tu banda kokende batrophée tu anasengaka Cristiano, mwana Cristiano asengaka ya oyambaka Messi, apesaka Messi mbote. Omona donc ngai nani toza Sankara, tosololaka une taille même babonne année, banoël, pambapamba tokutanaka mpe taso na bagarage, toparke, totondisi bato mpe tosola biso de. Donc nayebisaki aboma Papi le Prince, baboma Papi le Prince. Ebisaki nga c'est bon na tour nayoki yo Papi Roger, nayebisaki en face, tokutani na matanga deux fois, tokutani na RTNC, boma abomi. Et puis elekaki ya maître Ninja mpe namonaki na matanga, nazwaki ntango soane te mpo ayaki na sécurité ya président Wera. Mais nayebi ke eleka nango, toza Wenge. Nalingaka Maison Mère ezala, nalingaka te kufa, nalingaka te kweya, nalingaka Maison Mère eyala parce que namonaka Maison Mère mpa na ngai lokola Vita Imana na biso ntili ota bango baza, biso mpe tozali. Master, master. Eza démonstration sur démonstration mpo nazomona schéma mosusu, nayebi te so eza schéma combien. Bouti atelier, bouti atelier, omoni ke ndepesi na kompa bauti sikoyo, omoni oyo 4 points lumineuse. Eza challenge wana mpenza, franchement. 4 points lumineuse, non, n'est-ce pas? Okotya balapeka naissance awa ti 4 points lumineuse eza alimenté na schéma. Oti schéma 5, oti schéma 5. Donc ezosala, ezojouer deux rôles, eza na deux battants, ezojouer rôle moko, ezopesa, ekopesa minda libanda, mosusu epesi minda bakati, n'est-ce pas? Awa pa okende na cabine pa okanga phase na neutre na ye, n'est-ce pas? Asali lokola eza minda, asali oyo na section ya 1 demi, oyo asali oyo na 2 demi, boye te? Merci masanga classe ya classe passeport, tanga mingi okomona vie ekosimba. Amen. Nga lelo namoni émission eza mpenza ya challenge. Donc baporte parole oyo Blanchard Mosaka apesi eza mpenza, eza vraiment nde oyo ezali vraiment nde devoir à domicile. Donc c'est-à-dire porte parole yaka mpe défendre chik no nde tomoni Blanchard Mosaka, électricien ya makasi, bomoni ndenge Tobengani te na bana. Besa bino eza challenge 2022, challenge ekoti. Ntango aye na tuni na wuti atelier. Oui. Même so obike ero neti bakeni mpe nakanisa atelier de couture te, atelier botumbolaka te, mayele ebele nga à part musique nakosala te. Bato bafingaka fingaka nga te. À part musique nga nakosala, nakopesa cours na mayele ebele, je dis bien ebele e ebele. Voilà. Ouais, vraiment nalingaki mingi, asalaka boloni ebi, abima mpe na idéologie nde ndenge mpe nabima idéologie na nga ozenga, nabima idéologie. Nomoni bato mingi baya lelo baso na baidéologie te, bakopie kaka yango moi baosila mosu. Namona petit moko aleki petit sai ese petit, mais sai aza vite nyonso succès to nosala nozongela sai bima nkombo na yo tiata petit libende. Bazala na kombo Zododo, baken Piana nde bapesi kombo ya petit sai. Kosila parce que bayebi te nga napekisaka bango. Petit nanga moko exerce na opekise na TV na biso nyonso, oyo continue bato bamoni danger, basalaki kalunga ya mobali ya osila mpo kalunga aza kalunga nosala koleko ntango ozosala ngo neti kalunga, neti kalunga. Omoni Jérémi asalaka, petit Jérémi asalaka kikalunga différent na exaucé yasa, azobakisa biso mwa babiloko ekoma koma bien mpo kokobima bimi na bula duchesse. Mais soki aza osila te, pourquoi ba Aida kala neti Aida obimi na bula buibui? Donc faut sala eloko moko boye ekima buibui mpo buibui aza yango. Groupe Salongo eyaki impact, eyaki no compliqué bato mpo moto akopia moto aza te. Inga na ndenge ne, Shaba aza na ndenge ne, Mopepe aza na ndenge na ye. E bazwi na bakoma biloko ya mokili, Inga, Shaba, Mopepe, monoko, sansonzo, mabele, mai. Donc baparticularité ya talent eyalaki. Soki ozokopie mutu oma tokita mutu aka mutu anozonga na succès yango. Moni Wemba, bakopie so na 8 millions de personnes na voix. Wemba moya sila emene ya moya sila. Donc so ozokaka akopiste, amozwa chance na bakombata balinga bakopi, bakopréféré Meli ayemba nzembo omba ya Papa Chéri, mais Papa Chéri ayemba te, azala na Kinshasa. Bakondima Serge Mabiala ayemba mwana 12 ans, mwana 13 ans ya Wera, mais Wera ayemba yango te. Bako préféré Suzuki ayemba nzembo ya Via Latino mi Via Latino te. Bala à part ba diaspora. Ba tsura mboma masala ngai maître bogos. Ba balinga ba photocopie. Atala mona batu. Donc ba préfère photocopie que original. Or musele senga original. Oh mbabo zo tutila to. Lobe melia soki mbomba yam ta sala ngol. Amo bena mwana ngol veste tikela gilet. Omba leli omba nakowa kolo nango aza akufi te akozwa mpe ata dima atindela tanga natata mopepe na pine rien oh ya jc mosala basengaka original copie te sikoyo bana poto na miziki bapréféraka original eh, copie ke original mais wana c'est le monde ya baboketu baeso maître le maître maître le plus beau ya voilà Sergio Ramos lelo Kisi Ndjora na kati ya poto pour le moment baza na Espagne kuna na Madrid Kisi Ndjora abi asali trop na musique ya Congo mais moto a récompense aza te moto amemi poto aza te entre autres soki tokoki otanga bakombo ba leader Papa Chéri, Koffi Olomide, Fally Ipupa aujourd'hui là, Héritier Watanabe bamemi na poto alobi ba musiciens tout oyo aleka na bango wana donc baza ba un grand verre ye par rapport à mosala asalela bango nayebi te so Blanchard Mosaka oki oloba nini par là. Eh, moni monoko mobomi monoko mobikisi balinga biso na monoko na biso balingaka biso mpe na monoko na biso. D'ailleurs merci na héritier ndenge olongoli moko ya porte parole omemi na poto, bravo na yo. Kisi nzoka ke poto lelo lobi tosololi na héritier, lobi na ngwana mpe tosololi na nzoka yango. Donc bravo poza makambo toleka bien na mota na tape ba internet internet ba puisque tozoleka na kelika te nda ça me fait bien quoi, ça me fait plaisir. Mais monte que vertige ya poto elobi so ba mangala mosu ya mabe osala faux vie ya molai soki obimi nano na zamba te kotonga na lion te taso okutana ya liboso kisi nzoka papa cheka mema na Afrique du Sud atiki nga atiki nga na Roger nga na po ya bio asali eloko te nga na Roger nga totikali na Kin bamemi kisi nzoka na Afrique du Sud batiki nga na Roger nga na Kinshasa bamemi kisi nzoka na Afrique du Sud eza peu de choses batiki bato oyo kuta batiki bato baforma yo oleka na TV mpo nga nasala ye po aleka na TV napesa ye lettre J oyo ebimisa epesa ye courage ya koloba TV nga batiki nga na Roger Ngandu badoyen na yo bachef na yo direct bamemi yo na Afrique du Sud ya peu de choses hein? Vous comprenez hein? Oui, oui. Tout le monde normal. Todefaki kaka motema oyo dadi mula aza nango na masa nanga peti nanga na mosusu Francis Dibaya yo asi ndenge kisi ake poto na orchestre na bango basalaka ese bango basepeli mais eloko eza mokonzi moto ata azwi décision asali plaisir na ye oyo na eloko aloba te n'est-ce pas? Yo asi ndenge papa chéri atiki na ngai na Roger ngai na memi kisi njoko taso esalaki biso bien mais kolo orchestre asali plaisir na ye babenga yango grâce présidentielle po président misato na parquet bajaki ndala bazozwa yango te oh bien depuis tio po président misato na parquet babenga yango grâce présidentielle edépendaka eza na juridiction moko te kotelemela yango akomiso na parquet ye moko abimisa ba Frank Diongo parquet tout le ba parquet eza elobeli oyo te eza grâce présidentielle. Papa chéri amema kisi nzoka na Afrique du Sud atika ngai na Roger ngai tomona yango normal tosilika te mais biso badoyen na ye. Et puis papa chéri eloko asala kisi nzoka leader moko te na musique banda babanda yango asala yango na famille ya porte parole na ye. Mais leki oyo alandi kisi nzoka bibi papa chéri amema ye na mobali na ye na France ti lelo ya moke. C'est qu'il fallait pas loba bongo. Okomi sikoyo. Parce que basali kutu eloko eleki mutu ya. Omoni ke leader nini asala yango amema leki ya porte parole na ye na mobali na ye nde baka na France nalandaki leki ya kisi nzoka bibi ayaki kina esala cimetière ya mama na biso mama na kisi nzoka kasi ezaka papa chéri asali cimetière yango po azwi mbongo yango poani po leki na wana na ndako na bango bamonaki te soki abungami baluka ye te tiaka na France moto amema ye papa chéri na mobali na ye et puis nzela moko papa chéri amema leki na nga levier na mwasi ne na France sa amema leki ya Roger Ngandu Pichu Ngandu na mwasi ne na France mais il a fait ça chez Kisi Nzoka donc so bamemi yo te de Picho bamemi leki na yo na poto okoloba na moto ya mabe Kisi Nzoka Nzambe akopinir ye un jour soki akocontinue biloko je l'aime nakozaka na ye mais faut tala vérité ya poto biso te nga kende grand monde te omutaka na France akana na États-Unis nga kende kuna mais namoni Trump aye France na réunion ba président France ba président Europe 20 baokangisa ne photo neti bafanatike bakangisa na papa chéri soki aleki bango namoni na président États-Unis Obama. Akanga Kadhafi, aboma ye. Namona eh, nani eh, nani eh, sera Saddam eyaki nani avant Obama, père na fils, père na mwana baki baprésident. Komona ekoya akanga Saddam Hussein, Bush, Bush le fils, po bakili bango nde baki baprésident. Le père alaka kutu gouverneur ana Kinshasa. Mobutu abengana ye 24 heures, alaka gouverneur. Le père, Mobutu apesa 24 heures, abimi, abengana ye. Fils akanga Saddam mpo na États-Unis. Faut président osalaka eloko moko mpo otikalaka. Trump asala eloko te, yango balongoli ye. De faut osalaka eloko moko, okanga dictateur moko compliqué ye bongo. Saddam nga akenda kuna, mais nakomaki babilobela te na TV. Nakendaki na ye. Soki otali mboka, soki okendaki grand monde na Europe, otali bastar asuka balaka kotenga. Nakendaki nga vanda hotel moko na William Smith na nani, Serena Williams oyo abetaka nante na Californie. Navandaki na hotel moko, deuxième avenue na ngai, bavenda ba Mike Tyson, mpo tous les stars ya États-Unis basengaka bango faut vanda na Californie, pa ville, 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 ville le plus cher na kolia na makambo tu. Ndenge eza na Afrique du Sud, bastar tu bapesa bango 100 tonnes neti Montfleury, bapesa bastar tu botonga, bovanda bule. Ndenge ezanga mpanga navandaki, mais nakomaki bilobela te. Yo, c'est bien si na France azalaka la plus belle voix du monde féminine, Céline Dion, akapanga nayalaki te. Avant na Las Vegas, namonaki meuble pavandaka musicien planétaire ya monde, Michael Jackson, oyo tokoki tokomi te na genou nete, n'est-ce pas? Moto amisaka 10 millions mpo na clip moko obule, mais kapanga nayalaki te. Mais comme senga bilobela te, poto esili te. Wata komemeta ba 100 fois poto epreuve ndenge azotambwisa ye. Mais yala mwa respect po président no moko wata respect na bavie na ye, zala mwa respect. Mais natuni, leader nini amema leki ya porte parole na couple na bango na poto? Nani omoni? Papa chéri alobaka te na ndako ya baba, abali na ndako ya baba. TV elobaka ye te, mpo baba asombi TV, balongo na modi de son. TV mpe ya baba, nga aza TV modi de son na kati ya TV ndako ya baba. De bilo papa chéri asala, soki ya koloba te, nga nalobaka yango. Voilà, merci Blanchard Mosaka. Toke na suka, question kaka ya suka poto kabwana. Par rapport ya organisation ya matanga ya général Defao, le grand baoba owapi? Botunaka, soki atuni, afingi, afingi to alobi mabe ya papa chéri, asala eloko, totuni: okende Afrique du Sud ya liboso na mbongo nani? Obakisi nde na Ngola matabisi. Soki asisi, obakisi omeleki no bibi alaka wapi na mobali na ye? Nani amema ngo poto oyo bakendela? Nani? Mpo bamise bachangeaka phrase. Mise soki na poto natikali koma bongo te, bakima, bakima. Me nani amemaki? Me nani amemaki bango? Couple ya bibi na poto, leki ya kisi nzoka, nani amemango na poto? Mpo akosa bino ayaki mosala neno. Nga mpe nasalaka boulot na papa chéri. Papa chéri amema na poto boye te. Ndenge osalaka boulot boso, RTNC amema na poto, RTNC amema na poto. Donc moto amema atambwisa papa kisi nzoka Afrique du Sud, Angola, moi bato bayebaka te. Mpona koloba na komo yebisa yango bato, papa chéri na bapiège moko ya bolingo, so akabelo 8 millions déjà avani mokolo ngolo. Mosaka, mosaka amonaki mponga nasala fo ngaka bafona ya kotala. Olandela badetail. Nasi biloko ya videlo ayuna mokolo ngo oloba na nzembe, olobi na nzembe, olobi ebele na komo revese siko. Na bajour na ndenge olataki, ça va. Blanchard Bosaka, tokabwana déjà. Tozo perdre général Defao Matumona oyo tokundaki déjà week-end passé. Ah, par rapport à organisation? Moko, grand chanteur, paix à son âme. Kokangelaka nga motema te, yo mumune sana nanga, grand chanteur azwaki mwa compte eta moko awa, aluki bato, ayembela banzembo, bato asala bacadeau ebele ebele na vie mpo akende azonga France. Kaka vieux Joski, bato bakalaki mosusu, bakangelaki baporte oyo moto azongisaki poto. So papa seka aloba ntala mikota mbamo oyo mokolo nalobaka na matanga ya Cardozo ya Emenea, matanga Emenea oyo nanga zwa suspension na papa seka agangelanga bongo te. Pourquoi olobi yango? Yo moto opesi mbongo yango ya yo. Ngabi non, papa chéri, nayebi Kinshasa. Omoni bamakambo yango, yango oyo nayebi, nayebi Kinshasa. Kinshasa eza mboka vantard. Soki opesi loba na yo oyo koyinayina na ye ndenge ngomi, soki olobaka okabilanga mbongo na koluko kaka. Soki olobaka no, olobaka te okabilanga mbongo te, na komona nga pano te. Vraiment olobaka no okabilanga, so nakende masina na mbongo no bagangela nga mbongo, moto apusaka mpe franc congolais te. Papa chéri, toyani matanga Emeneya. Bato tu bazoya, baleader boyebi no bobangaka wana, bazoya 300 dollars, 500 dollars. Cardozo momba ye 5000, mwasi nde moto atika 5000. Kolongwa alongwa papa chéri 5000 epai bisi matamatanga. Soki bière na bino komela esili, eloko esili, bosalanga nsima nakelo bango na TV même jour. Blame nagangelanga mbongo no te, okelo bango mpona eza matanga. Nalingaka bongo te, komona nga moto pamba. Luka mpe mbongo nopesaka nsima olobelanga. Papa chéri, oyebi makambo ya miziki oyo ndenge etambolaka te. Yo moto agombe, yokoli no na gombe, obotami no na gombe, makambo tu gombe banda oye mpona koya. Biso tokoli pai ya brita ndela. Soki opesi loba no kaka bino bana gombe tolesoso, bolobaka te, bolengo bozomona yango normal. Bo papa, papa chéri, ti lelo po kota faut carte électeur, obima carte électeur eza troisième enclos, deuxième enclos ya GLM. Boyo pa Joseph alaki ekota kaka bongo. Ata yo mo papa chéri, so nayaki so nakoya mpe na meli nanga mutu nake nanga kuna yaka natala balaka oyeboma Joseph, babomi yo. Ozomona batala na fleuve, bana voisin te. Papa si batala na fleuve yango tobeta bandoni fluvial mpo batala na fleuve. Ozobule ngai nalobaka na so asali likambo ye abombi, ngai nalobi abombi, ngai nalobi. Combien de pasteur bazoba mbongo bacampagne? Ngai namona bacampagne na bastade, mosaka koloba ngo te, ngai nakoloba ngo. Namonaki bayalaka po abombela mpe badiake te. Bapasteur bakobombela mpe diake, fo bayebaka soki mbo. Combien de musiciens ya Congo oyo, combien de musiciens ya Congo oyo baya kozwaka mbongo batike pa papa chez mpo bazonga poto? Combien? Et puis mona ticket mpena tuni ticket poto na guichet mpena kuna mpo batekaka yango, tuni nango, omona 800 dollars, 1000 dollars. Bao bazwaka ba 4000, ba 3000. Combien namona? Combien ya baorchestre ebele baza bakombo mpe bagarantie bandako moko bakangai mpo na garantie ya 800 dollars, bamenace epa betaka mabenga sege, babengi papa chéri mpe so azwi 3000 eleka mai moko. Naye mpe nazala mokolo oloba na tangi kombone mokolo alingi aza ye na tangi ozwa 3000 oyo osengaka 800. Oyebaka ntina Jino Caporeja asilika? Oyoka témoignage apesa te ya liboso, ayaki piaka ala besoin mbongo, amoni Jino le bogar sango te, asenga papa chéri asa aluka papa chéri, bakutani papa chéri non loko moko ba trois chap série wana aza na chanter na maison, mais 3000 petit mela koka yango. Caporeja kanda esala zuwa, alongwela. Oyebaka te? Oyebaka, oyebi lelo, omonaka, oyebi ntina sha ya longwa, oyebaka ntina sha ya longwa. Azwa mbata kuluse na pemba na boba mokolo na papa chéri na bilengi na ye. Chef d'orchestre na abatelaka orchestre kitoko, chef d'orchestre asola na bamusicien lokola camarade sege anniversaire. Di loba na guichet kuna, papa chéri achète 100 champagne pour Seguin. Chaque atuni mpe ya champagne moko combien? 200 dollars. Eh, 200 fois te, 200 000 te, ba 20 000 te, faut beta ngo calcul, ba 20 000, hein, 10 2000, ba 20 000. Nga mathématique, 200 100 champagne. Okay. 200, 20 000 dollars. Che asali calcul na masini na 20 000 oyo ngai mabele banani nazwi katikati, nakozwa 5 sur 10 pa banani mbongo asombi champagne, nakosomba lupango na mabesi. C'était bacalcul ebele. Abosaki aki pa Jolino anda koyemba vocal, anda koyemba na clip te, mpo pa Jolino toyembaka koleka Jackson na clip. Bazwaka babebe oka unison, toyembeli Nzambe tata ye mona babebe asali ah, toyembaki lokola anda kozala clip te. Papa sika tabise 4 kwa monde kanda champagne elongwisa ye. Oui, papa sika aza biso asala na elengi, abengango pesa elengi, ayebi ndenge asombesa champagne wana. Producteur soki ngobetisa ye, onocalcule baprix likolo te boye te, mpo osante kaka kilo, osante ke critérium na eza mwa ipese tellement lourd. Yango basamona producteur azangi, akoki koya te. Sassou Nguesso abengisi biso, omona producteur aye te. Président Fatshi abengisi biso mpo mwa bana mbongo moko exorbitant. Ayebi ndenge amitekaka, eza technique du marché, technique ya commerce. Ko fo oyeba ye mpesi mpe masanga le bogar mpe mbote, eza kaka masolo elekaka nango. Po biso mpe tozwa mpe bambongo mpo baprésident tonga mpe naliaka Wera mbongo ti mpo nakuta na Wera na otike te. Tuna bonane nazwaki président Wera na RTNC na Roger Ngani, tosisa émission ya sisi après biso boke te, tokende bacamion rouge epele awa, atali Roger na po le toza l'unique po baporte parole batambola na bacoupe BMV nanga, toyebi yango te. Blanchard Mosaka umela oto wana Benzema, soki ebungi kaka Benzema to atindelanga ngwana tika ngo libanda nakela fongola miyiba yango, oyiba nango te. Fongola nango fo yoka na moteur, fo fongola ewa na moteur avait démarré et puis epela na pointe ya misapi nanga, kasi ya oyibanga lisapi nalamuka. Nde nanga na TV mwa munene kala. Muyibi ava yiba ngo alamusaka nga. Ya Blanchard amemisa nga TV ya ikilo. Nga se petit tala. Kingo oyo kote ti okoma pa na meme mbala suka. Atika pe muyibi namona komosambela. Na expliquer ni kuna bosani. Te bokutana na président oyo na RTNC. Tokenda te président bakaka epeli rouge. Ah. Ah, bosengi puisque mais botya bacarburant ba 100 dollars 100 dollars na président c'est bon merci président ekoki nango ekoki boni papa chéri motu na nganga président aza calme bosolola bino mibale na batelefone biso tokende nanu po oyoka te so bapesi yo mbongo oke te so biso moko okendaka so biso moko oke te bapatron baka mystique na bi apesa nanu comme ça napesa oyo eza na nini wana biso okendaka page na yo ba programme ya BCBG ba dédicace et puis numéro répétition kala te mercredi jeudi toi toujours na na boboto na collège boboto na kwana na G Star ba fanatique na biso ano tout bosali bosali biso koya ba concert na biso kolanda biso ba patu tobeta ça nous va tout droit au cœur bon continue toujours ndenge wana ano na bika na ba surprise tokabola bilenga papa chéri ensemble na bino mpo na nga numéro ezo change te 09 98 12 37 12 09 98 12 37 12 napesi tete nde maboko banke mbote ebele mère ono lubaki mbote ebele ya sam sadila mbote ebele maître Auguste Mukadi mbote ebele PDG Ali Maimona pasteur mbote ebele Jansi Kume Saradi ya Chombo Chombo boyebi ti bocheke ngai esalanga bien napesi mère Odette Nzongo Yanda mère Odette Nzongo Yanda we Odette Nzongo Yanda napesi mpe mbote paza bato tu balingaka papa chéri bambote ebele bolanda toujours biso kala te ba de match ba de match eza lokola mwana mondele na bon marché ata azangaka moto akomeme te batutu bamemaki mwana moto amwindu bamemi kaka mwana pembe bazali elengi mingi ba de match bokosepela nango kua alex nasepeli makasi na site na biso concept site na biso concept tak tv do bolandaka biso awa kua mpa na nga mbote mingi kua. Merci, c'était là Sergio Ramos. Donc, Toti Kosola, vraiment, ma solo était là qui. BCBG, pourquoi pas actualité, Oeza na kati, ya ba réseaux sociaux, ya ba terrain, Maramboutou là. Un grand merci, Nabino, tout besoin qui terre, Rolanda Biso, besoin sous terre, partager, bo aimer, bo s'abonner, on te zam, taliboso, talabiso. Pourquoi pas, bo partager, ba commentaire, Nabino, on a des salaires, biso, force, grand merci. À maman, fille, maman, ma solo, ya papa Das Milan, d'Oiseau, talabso, depuis quelque part. Le jeune boss, le fils du PA Pacha Moupé. Là, je vois Maman Domi Kimbembe, femme forte, maman sociale. Pourquoi pas dire un grand merci à ma partenaire de l'X, Nathalie Ramazan Antitache, Mwasi Nzambe, Maman Amaela Oniamote, ma président William Ikona, l'international Die Chims, na Peso Bambote. Pourquoi pas ma sœur José Mwabana Yalem Moussoko, vous êtes tellement nombreux, mon vieux papi Mwakana, la carte qui gagne. Patrick Mata, papa na Blessing, Mobali Abato, Marlène Pala, Maman. Alléluia, Hosanna, yondo. Alléluia, Hosanna.